Bonsoir, bonsoir, peuple de Dieu. Shalom à tous, à toutes. Na il susu liboso na bino na pokwa oyo ko pesa bino message oyo naza na ona part ya Nzambe ko mikape ko faire réfléchir au peuple de Dieu que le temps est mauvais, le temps est grave. Po mutu na mutu ayeba sika nini oyo akoyeba okimela po ekimelo na biso ya malamu ezaka ya Yesu Masia na yango na otika moment oyo na maboko na Nzambe ameka oguide ngai du début à la fin de tout ce qu'on va parler ce soir na kombo na Yesu Masia. Je vais prier. Tendre Père Céleste, Papa na liboso na pokwa o na ko remercier lisusu po etopesa linga ngolu ya kufanda lisusu liboso ya peuple na yo. Nzambe tika ete nyonso na koloba awa papa ezala monoko na ngai memaka oyo ekobima kati na ngai ute pai na yo. Seigneur, nada na makasi te, je ne suis qu'un simple instrument oyo otie mpona koutiliser Seigneur. O nga na kobimisa eza ngai te ezali oyo ozali kotia kati na ngai Nzambe. Tika ete nyonso na koloba esika oyo papa yozala oyo ozali kopesa eyano na moko oyo aza na mutuna na oyo nyonso tu aza na pensée na kati na ye oyo aza na posa ya koloba likambo to mpe ya kokanisa Nzambe yo oyeba na kotia makambo ya malamu na monoko na ngai. Nzambe na makasi na ngai te na nguya na ngai te natiki nyonso na maboko no Éternel Dieu tout-puissant du début à la fin natie yo na centre ya makambo nyonso ekolobama awa tika ete présence na yo eyeba na koassiste biso na pokwa ya lelo na kombo na Yesu Masia oza Nzambe obongwani te dans le nom puissant et glorieux de Jésus-Christ de Nazareth. Tu es ainsi prié. Amen. Bandeko na ngai soki na ye lisusu lelo eza par rapport ya ba message mo nazwaki donc esala nga moi ezwi nga moi temps pour na mekoloba ngo parce que je me suis dit est-ce que c'est pour moi même ou bien ezapé pour le peuple de Dieu, mais quelque chose, le Saint-Esprit m'a dit que je dois le partager avec vous. Il faut la partager ma cambon la bino parce que on a roloba peut-être écopé ça et sa réponse c'est pas mutumo kwa zo mituna mituna. Pour dire vraiment tout ça na temps moko eza mauvais. Toi vraiment na temps moko toko ko sazarder le sauter. Si tu veux vivre, il faut te vivre parce que beaucoup de personnes en ce moment, baza ko kolobaka fin du monde, oui. Mais ne nous attendons pas que fin du monde, on a tout le monde à ka Yesu Masi azo kita likolo poto ndima que fin du monde des avan. Donc on peut parler de la fin du monde par rapport aussi à la situation de Noé. Quand Noé abandaki koyebisa batu ke Nzambe akobeta mbula mutu mo andimelaka Noé te mais akomaki kotonga même arche de Noé azali kotonga arche wana likolo ya montagne bango nyonso babandaki koseke parce que esika ye azotongisela bato ifaki ezala ta pembeni ya mai mais mutu oyo azotongisa arche azotongisa neti toloba bato ya monene mais likolo ya ngomba bakomoneka baotraité de fou de moins que rien. Donc c'est ce que Noé avait fait. Tant ekomaki pia asisaki arche wana amekaka mpe koconvaincre bato boya bolanda ngai tokota tobombama na kati ya arche. Mutu mo andimaki ete mpo batraitaki ye kaka de fou et puis de peut-être na mutu amela masanga bele bato oyo bandimaki ye bazalaki te. Donc eyaki kosala ke ti akomi kokotisa banyama bato nyonso bazali kaka kotraité de fou, de malade, d'ivrogne et tout ce qu'on pouvait le traiter. Pourquoi? Parce que amonaka na mutu moko boye lokola mutu moko amela masanga lokola mutu moko boye aza normal te na mutu na ye akomi kotonga bato likolo ya ngomba et puis akotia ngo na po abenda ngo na oti pembeni ya mai po ata baboyi te atongisa bato mais ti abenda ngo banda na ngomba na ti na mai bamonaka ye lokola aza malade.
tant pe ekomi pembe na kota ba embarquer bango nyonso na kati ya bateau ba continuer ka ko traiter de fou tant abanai ko approcher bato boya to kota na bateau mutu andimaka ete tant bakotaki nzambe akangaki bateau wana tant nzambe bakangi bato mbula ebandaki tant mbula ebandi bato bavanai ka omona okaka mbula ekobeta ekokatana tokozonga na bandako tokolala na biso tokokota na bandako mais tant mai pende komi komata bato bakomaki koluka baya kokota na arche mais ezalaki trop tard parce que nzambe ntango asa sele likambo wana donc moto akokaki kofungola esu bato wana eza te yokani nowe la mosu azalaki na motema afungolela bango bakota mais eloko oyo nzambe asa kangi moto afungola za te donc esalaki ke nowe kaka babimaki kaka ye mwasi na bana na ye na basi ya bana na ye donc bazalaki sauvé donc tala kaka milliers de personnes bazalaki kovivre mais d'un coup comme ça nie mais tireli kaka 8 personnes eza sikoyo neti situation oyo tozovivre na minute oyo bato nyonso bazopesa baprophétie tozopesa baprophétie tozolobaki nzambe azoya jésus revient bientôt préparons-nous tose préparer tobongama tovivre tozala toluka nzambe mais bato baotraite mutu donc prophète nyonso na prophétesse nyonso bazotraite bango kaka des voleurs bazoba bato mabe bapastan et tout. Pourquoi? Parce que bato baomonaka ke tala oyo mpe akoki koloba mpe na ngai donc bato nyonso bakomi kotraite ka bato nyonso fou c'est vrai na minute oyo tokomi na bato ya solo na ya solo te bazobima nzela moko sikoyo mpona sikoyo odevine ke moto oyo aza oloba oyo aza elokuta il faut soit tozala na molimo ya nzambe oyo ezoconvaincre yo oyo ezoloba na yo ke oyo makambo moto azoloba malgré pasoli alobeli mpena makambo ya bible atangi akanga blokis na motu ya bible de A à Z mais Saint-Esprit akolakisa ke ata azoloba boye eza ya nzambe te totuna sikoyo nzambe na minute oyo namekaki kolanda mwa nani bamessage epai ya ndeko mama Adeline TV namonaki ke bandeko ebele bazopanike oui c'est vrai bazopanike na ntina parce que mpona koloba ke tofana na mboko toloba te kaka biso bato mwindu mutu toza choisi par Dieu. Il y a aussi des blancs qui sont choisis par Dieu. Donc, bamindele pe o nzambe apona bango bazali. Mais mutu aza na mission na ye. Soki nzambe alobaki no yo mata na ngomba, eza te ke balobi mokili mobimba o esika yo fandi fo bamata na ngomba. Donc mutu aza na mission na ye. Na minute bandeko nga na oloba bandeko oyo bazwi message nzambe alobi na bango ke babima na France mpona nga babima soki nzambe apesi bango permission parce que ata oza na eloko te nga j'ai la foi que de là où vous êtes vous qui avez le message vous avez le message de Dieu qui vous dit qu'il faut vous quitter France vous quitter Europe bozonga na Afrique bokende wapi to na nord to na sud c'est que nzambe mutu apesi yo mission oza nango ya kosala na Afrique donc là tu peux pas aller à la contre de ce que Dieu t'a recommandé mais bazui recommandation wana te baosala nini po elingi oloba te ke bao nyonso kaka baokende Afrique nde bango mutu baobika parce que ekozala mpe na awa na Europe na bato baotikala mpe bakovivre pe parce que nzambe ndenge aza nzambe ya nani soki apesi yo vision apesi yo mpe na provision donc ngai naye pourquoi je me suis dit la sorte parce que il y a 3 jours passés c'était la nuit du vendredi tokota samedi nasali rêve moko c'était vraiment ezalaki molai mingi te mais esalaki nga angoisse je n'ai pas pu dormir après ces rêves nazalaki journée wana ya samedi nazalaki malamu te nazalaki vraiment nasantaki angoisse moko ezwaki nga na kati na nga ezalaki ya bien te parce que nasalaki ndoto moko boye ou
na monaki ba bâtiment na to ba parlement hein? Je sais pas tout ça qu'on dirait na moni bâtiment ya monene ya parlement mais bato epele bazokima bazoya kokota na kati ya parlement wana tant que bato ebele bazokima bazoya kokota na parlement wana l'esprit de Dieu me dit tu sais nga pe na bandaki pe kokima pe na kati ya bato wana nde baokima nga pe nazokima ka na même direction ke bato wana na kati ya parlement wana sikoyo tant on a koti déjà na kati ya parlement l'esprit de Dieu me dit tu vois tout ce monde bato nyonso oyo bakoti na kati ya ndako oyo bakoti nde na enfer. Donc il faut que tu sortes, il faut bima kuna avant porte wana ekangama po soka porte wana ekangami bu mbala moko ba o batikali na kati bazali na enfer. Mbala moko ngamba moko na bimi na bandi ko bima nazaki on dirait na mwana moko bimi bale bana nganga aza maman 6 enfants mais je me suis vu avec on dirait 2 ou 3 enfants je sais plus. Mais na bimi bamona bana na toto bima parce qu'on a idée na ngana bini na kende na telema na porte ya entrée na bana ko yebsa batu bokota te bozokota tant ka porte soki kangami batu nyonso bazotikana na lifelwa po ekoyinda donc moto moko ekobima ekozala na kati kuna ekozala lifelo mbala moko tant ngasko na ye na telemi na porte na zingi na banda ko signaler batu. Mais j'ai vu tellement bato na moni ba motale ngulu pa bato ebele bazo wuta bo bazo yasko na même direction mais parmi les personnes o babane ko kima na même direction na moni mutu moko boye alati manteau ezala capuche nango ya noir mais ye pazo sa kaleti na kati ya bato wana pe na panique ya nga ya mba moko ba yesinga tala omoni ye wana ngasuku na ti nani wana balobi na nga ye wana pe omoni ndenge azo distraire bato ye pa koti na kati ya bato mais azoninga mema bato na kati soki omeki kosignale na minute okomona ndenge ako repere yo donc akotrake yo mbala moko tonka na moni bongo esalinga mbala moko kobanga nga mamo sikuta nena loba na bisi bino nayoki chair de poule na ndoto na sentir penza ke na komi na angoisse tant que na moni je me suis senti que naza na sécurité na te na place wana donc ole na signaler ce ko batuke bokota na ndako wana te na parlement donc za ka bâtiment wa munene on dit ba bâtiment ya parlement donc munene penza ce ko batu bazokima tala masse batu ebele bazokota na kati ngasko mbala moko salinga angoisse na bimi. Donc na signaler na moni ke azokima na kati ya bato mais azo avancer te ye azokima osala neti sembla ya kokima neti ye mpe azo na panique mais ye aza na panique te ye azocontrôle nde ke bato nyonso aza sûr ke bato nyonso bakoti na kati ya ndako wana mpo ntango ekokangama ale moto epela mbala moko sikoyo nga mbala moko angoisse esalinga nga bi soki arepere nga ke nga na bimi na porte eke na nina signaler bato ke bakota te akoya kokanga nga awa aya ozosanga na kati na lingi te mbala moko na bima na kenda na direction mosusu na groupe na bana oyo nazalaki na bango tobimaki mbala moko ndoto ekati nga ndoto ekati nga ezalaki vers ba 6 heures nayebisi bandeko na nga nazwi angoisse penza oyo ke osentir ke na kati na nga c'est pas possible na sentir mabe tant na sentir mabe na kosa mino te bandeko na nga nazwi temps penza na fandi depuis jour wana naomona naoloba naloba mpe ndoto yango epa bato to naloba te mais le même butu wana nzambe aye kointerpele nga parce que eza na bandoto oyo nalota oyo ekendaki à peu près ndenge moko mais esalaki nga mpe ka angoisse wana mais na bandaki eloko moko etikaki ngai eza ke ntango namonaki bandoto wana ezalaki donc etombé ba le 17 etombé deux ndoto wana pardon etombé ba le 17 moko etombé zela attendez moko yango le 17 novembre nayebi te so bomona moko yango
le 17 novembre. Ah, Jésus. Seigneur, attendez. Moko yango yo, le 17 septembre. Moko yango yo, le 17 septembre. Donc, mosusu est tombé le 17 novembre. Donc, bandoto wana mibale. Donc, oyo le 17, oyo le 17. Donc, so bon on a commis rêve du 17. Oyo mon installe awa le 17 septembre, awa le 17 novembre. On a tellement ah, pourquoi ces deux rêves s'est tombé le 17? Non, yok sabino non. Ndoto ya le 17, makambo oyo eleka on a yokaki, on a monaka. Je sais pas. Ceux qui n'ont pas eu que c'est bien en haut, c'est là. Dans les 17, tout ça, c'est quoi? 3h27. C'est là. Hein? Ça. Le 17 septembre. Ouais, le 17 septembre. L'autre doit sur les 16. Sauf les 17, non, il va. Le 17, 21. Le 17, na une heure, sur 4h30. Là, tout l'autre moko, vraiment, de Kelinga. Parce que c'était un peu bizarre. Hein? Nazaki na ndoto wana ezaki on dirait tozaki na ba montagne moko ba mabele yango ezaki rouge. Je sais que je vois même décor ya endroit wana eza quoi ba forme on dirait moi montagne et puis biso tozaki on dirait na kati na se kota se ndiye bongo ba kisenso ndenge ezalaka siko biso tozaki siko kote moko ndiye na mwa zamba ndiye ba forme ba matadi. Je ne sais pas qu'est-ce que je peux dire en fait. Eza okwa toza ba matadi ba mabele yango ezaki rouge. Je sais que si je vois bien mabele yango ezaki rouge eza ba forme ba mabele ezaka ono to basala romba ndako na ba mboka wana. Siko le problème c'était tozaki na baninga mo tozaki on dit 4 personnes. Nga nazokanga ninga mo suki en même temps na teki pe on dit c'est choir sauf charger sauf l'on a téléphone na charge mais c'est place un peu bizarre hein d'autres des zalaka place on tozalaki normalement eza la onda côté za banda côté za on dit bozala bazamba mais ba côté ba mabele zalaka ba mabanga ba mabele plus mabele sikoyo ba montagne moko ezaki wana ezaki ko benga en montagne te mais moi ba on dirait ba tsalisali moi ba ngomba ya lokuta na ba forme na ba taille ya bala ezali na taille net ya ba marela reta comme ça ba danier ba taille moi bon ça vraiment montagne de ba montagne Nyiragongo ezalaka te mais le problème tanga na okanga suki montagne moko ezalaki na nsima yanga mwa mosika montagne ya siko ebandi otoka nga azotala montagne wana ezotoka kotoka montagne wana ezotoka mba moko na moni pon nga akomwesa baninga na bomona teke montagne wana mwa ngomba wana esika basali wana ezotokaka siko ezosala ondire mabele mutu ezotoka ezobima teke o montagne neti ya Nyiragongo mais ça on dirait ba volcan mosusu eza ya se ya mabele eza ya ba montagne te volcan ngo ezobotama eza ondire eza ya se ya mabele siko loko etombaki na place wana bamatisaki mwa ngomba yango eprofite siko ebima place wana bango siko ebandi obima ezopesa toka nga siko na oloba bomona teke montagne wana ezotoka moto bato bazali bango eloko te nga na si botala yango bien. Parce que ce qui était bizarre,
place yango tozalaki eza lokola molilo nde tozalaki na pokwa peno nde ezalaki deja bato bazalaki kolala biso so tokanga basuki ce qui était ezalaki un peu louche. Après tobando tokanga bomba moko montana na etoki sikoyo neti ngone esaute sikoyo twe nga sikoyo na bi bokeba montana ebandaki na kosaute na kopemei na yango lokola biso tozalaki sikoyo mwa mosika na montane wana apres nga na bi bomona teke montane etomboki nani volcan wana ya mabele ezotomboka bango bakomona ba na neige eloko te nga sikoyo na bi si botala yango bien mosusu to batali yango lokola tozalaki mwana kote yango ezalaki mwa mosika epuis mpe tozalaki lokola ezalaki butu so mpe ndenge nini bato bazali deja kolalala nga sikoyo nakomo ba montane wana ezotoka bango ndima te bango etoki sikoyo esaute sikoyo na direction oyo biso tozalaki point litanga moko etangeli film oyo tozalaki wana tozala kokanga na bango suki bonfia te nasiki montagne eta biso tose rendre compte mpo tokima tomoni sikoyo esali sikoyo neti chemin mobimba ebandi obimisa balarve ezosiko larve yango tokomi kokima mbangu na yango direction moko tozokima biso tokima nga nake na mopanzi moninga moko sikoyo yake mpenza ti soko mpe larve eke koratrape liboso kuna nga sikoyo nasalika effort ke tomata tobima na ville tomata tobana osignale bato parce que bato bazali deja ya kolala nga so nakomonisa bato bolamuka bokima volke tomboki na ntango eta na obelela bongo nde sikopongi donc ntango na ndoto wana nde nalotaki donc eya esalaki bongo ntango nabelelaki bongo bon naya kozwa nani notification moko na butu wana ba 3 heures wana mpo ndoto wana nalotaki vers ba 3 heures quelque chose c'était le 17 septembre sikoyo ntango nalandi message yango abi nzambe aza na bamessage ya koloba na bana na ye mais je sais pas pourquoi nzambe azotaisanga alakisaki nga ndoto ya liboso ya bongo après oyo ya le 17 novembre mpe nazoyokisa bino yango donc oyo ya 17 de novembre oyo nazolakisa bino yango donc c'est ça nazoyokisa bino yango dans les 17 toza sikoyo 3h25 nasali ndoto moko ndoto wana namonaki nakendaki quelque part nayebi te soki ezalaki hôpital ou ezalaki kaka bandako ou comment. Le problème quand je suis arrivé dans l'hôpital wana ezalaki na baporte efaki na kota sikoyo ngai namoni porte moko ezalaki wana batie bato bazalaki ebele na kati ya chambre wana sikoyo na kati ya chambre wana namonaki ezalaki Karim Mokonzi azalaki mena groupe ya bato na ye na kati sikoyo ngai nafandaki na chambre oyo elandi nakendaki na chambre oyo elandi tout à coup une fois j'étais d'abord seul on dirait nazali kotanga sikoyo nazotanga mais en plus en même temps toyei comme tozalaki plusieurs personnes na kati ya chambre yango bafille tofaki na mwa chambre mwa moke boye tozalaki na kati ebele sikoyo Karim Mokonzi bazodiskite bazosala makelele na kati ya chambre wana so ngai nabimi neti nakei koyebisa bango nabeyebisa bango ke bozoderange bozosala makelele moye tozala concentre eza te wana nakomi kuna kuti Karim Mokonzi na couloir na garçon moko bazosola makasi bazodiskite makambo ezangazanga tinaka sikoyo ngai so nabi excuse ngai ya tantine bomeka ta koloba na kimia bozoloba makasi bozoderange bato nyonso baza awa siko mona ocomprendre te ondie place onga mona olobaki nazali kotanga mais après ntango nazongi
na chambre wana mbamoko natuna so bafie wana tozali na bango ngabi toza bio bafie yango so bazoloba ngai nayeba eke toza na ondire na baomo wana ya université ngai nazali tozali kotanga me bango nde bazali tia biso makelele mais le problème sikoyo bafie babi toza kasi na hôpital azoba moto wana hôpital bango makelele makasi boye ndenge nini bazosala makelele bango mate bamaladi baza ebele bato baza maladi baza ebele bango bazoloba makasi bongo sikoyo moko boye tofandi toyoka makelele bandanga sikoyo natali namoni bato bayaka kokota ondire bayaka ondire bainfirmier obena baopartage bazotanga baliste d'appel ya bato bazaza bachambre mpo bayebi ngaso na komoloba babi baomona teke na chambre moko tozozala bato ebele ya bango basuko babi otin baokipe te nga sikoyo natunanga bi toza na chambre bato ebele normalement nga chambre na nga eza wapi bango babi kasi liste papier moko bapesaki ntango oya kokota papier wana nde eza na numero ya chambre oyo okipe sikoyo nga sikoyo na fungo papier yango namoni ke nazalaki na numero ya chambre numero 5 mais ngai naye na chambre numero 7 tanso naye na chambre numero 7 bamo sikoyo bato wana bayaka kuna nga sikoyo nazobisa tuna sikoyo bato baosala enquête wana so baosala baapel mpo bayeba banombre bato baza na bachambre nga sikoyo nayebisi moto wana ngai yebisa nabi papa excuse ngai chambre numero 7 eza mponga mpe naye nanga kaka na loyenge bamona kotia chambre numero 5 eza wapi ngai normalement efe naza na chambre numero 5 mais na comprendre te naza na chambre numero 7 mpo bachambre wana mosusu wana namoni yango eza meme numero te mama oyo alobi bino yofanda naoka soki bafie wana mpe babi yaka na ofanda awa yo lokolo ozosambela yaka ofanda awa comme ça obanda osalaka no intercession mpona biso mbala moko ngai nafandi wana après c'était bizarre ndako yango soki hôpital yango ezalaki en face na baeglise sikoyo eglise mo nazalaka oke kala epa paster mo ya mwasi tozalaka osamba epa na ye namona baluki natala libanda bo namoni sikoyo babandi culte mpa babandi culte nga sikoyo na bi bon nakende kuna quand même nakende kosambela nakenda eglise kala sikoyo kokota na koti na eglise wana naomona kaka bato bazose comporte bizarrement na kati ya eglise yango sikoyo eglise mosusu ezalaki sikoyo baeglise yango bizarre soki oza na eglise oyo eza en fait kuna bazomona bino bango mpe baosala makambo na bango baservice na bango oyo mpe baza kutu bazosala service na bango nga sikoyo naocompre naose concentre te naoyebisa bango na bi naoyeba nga mona sa motema nanga kutu naoloba naloba eglize yango naza lisusu aba sikoyo nayaki apona nasambela mwana nanga sikoyo akomoloba nanga bamoko mwana nanga mama efaki tofanda na biso na ndako nga sikoyo nga na biso na bi te nga mona komi enseigné na ndako te yango wana nayaki eglize mpona ya kosambela sikoyo bamoko na minute wa mwana nga namoni na nga yesu te na community azaka nga mona kati eglize yango na bato wana mosusu sikoyo etambeke paster oyo azalaki en face wana ya mobali azofixe nga comme si je le connais ye mo mpe ndie mpe ayebi nga naomituna nga bio paster aotala nga bondeni ese nga nayebi ye nazocomprendre te bamo paster yango sikoyo na kotala azotala nga c'est comme ça azoba nga ya yokima eglise na ngai ye opréféré okende na baeglise mosusu bamo nga sikoyo ntango namoni bongo nakipe mpenza te après eyo tombe paster yango amoni mwana mobali moko azobima na couloir ya ndako wana so mpe hôpital so mpe nini aza na batatouage nzoto mobimba paster yango bamoko alingi apose abanda kodelivre ye boye mwana mobali yango mbala moko abanda kobeta paster
avandi kobeta paster wana to soki azobeta paster wana bamoko azali na bamini mo lokola vampire olinga swa paster wana bamonga na komoloba o makambo nini eza bobitu moko soki olie suka na eglize wana eyekota te na eglize esika ngazi Jésus. Bolimbisi, bolimbisi, bolimbisi. Ah là là là. Doit les 17, tout ça c'est quoi? 3 heures. naye kopima neti nake kotelema kote arrêt ya bus nango naye kopima neti nake kotelanga nanga aomona ngo akonkose kompote ndike akoselanga makambo kaka ti nzambe nanga senye nakimi lisusu nakimisi ndoto na kote na se nakomaki donc sikoyo kobeta ninga beta eglize mamoni mwana bato ya mondele ya baage ondiri ba 10 ans comme ndako wana so mpe hôpital so mpe nini aza na batatouage nzoto mobimba paster yango bamoko alingi apose ya banda kodelivre ye boye mwana mobali yango mbala moko abanda kobeta paster abandi kobeta paster wana to soki azobeta paster wana bamoko azali na bamini mo lokola vampire olinga swa paster wana bamonga na komoloba o makambo nini eza bobitu moko soki olie suka na eglize wana eyekota te na eglize esika ngai azalaki bamoko ngai akomoloba seigneur makambo nini namona bamoko eglize yango mobimba na bapaster yango bango nyonso bakomi comportement mo bizarre momo mobali wana azalaki ne kaka nzoto mike akomi kolinga beta eglize mobimba donc sikoyo kobeta ninga beta eglize amoni mwana bato ya mondele ya baage ondiri ba 10 ans comme ça abendi siko alingi aswai neti na kingo ameli makila nga momona komoloba okosala yango te mbamo na lubendo lutondo oluloba bongo bapaster wana mosusu bayebakanga ye bamaitrise nga molimo mo elobi na nga bima awa bima awa bima awa bato nyonso baza awa baza esu bato mpe ya normal te mitu na bango balai na bango ezesa esu bien te mbala moko na bibi nakei sikoyo na bi nakende nakei kozwa bus nakima na ngai kote wana parceke nakomona te bato nyonso base comporte bien te mbala moko etombeke na nzela ye oretrouve na kati ya bafille oyo biso tozalaki na bango wana mofi mo azalaki mpe kolanda nga asimbaki neti bacrayon mo na maboko nga sikoyo nga nazosela mpe ozomona makambo eleki na kati ya eglize wana te bamoni yesu akomoni bananga yebi na nga ekomi yango kaka bongo bamoni sikoyo nga te fayaki nafanda na nga ata na ndako bamonaka fi yango mpe comportement change akomi bizarre akomi kopuka bacrayon na ye akomoloba kengamona buki yango akomi kose. Bonsoir peuple de Dieu, bonsoir, shalom à tous et à toutes. Naïl sur le bosso na pourquoi lelo pour s'excuser par rapport à message là tout à l'heure parce que la salle qui en gros banda dimanche soir donc il est tombé que na kosala mon montage ba partie mususu spéciale qui ezalaki supprimé donc du coup na tiaki yango le soutien en ligne mpona napesa bino message oyo nzambe atiaki ngai ya motema mpona napesa pepe na ye donc soki nzambe asali nga ngolu lisusu na kokomplete reste ya message oyo nazalaki nango mpona kopesa bino na part ya nzambe. Bon, que Dieu vous bénisse dans le nom de Jésus-Christ. Merci.